Bacomédien motema mabe, boluka bosala Ada Ilunga mabe mpo bozwa nini? Boluka bosalaka mwa mobala bato mabe mpo bozwa nini? Ada Ilunga aleki na TV mpo asenga mpo na mama na ye. Me boyoka oyo bacomédien balobi. Bandeko, na otikela bino Ada Ilunga, boyoka, bokoyoka mpasi na motema. Nayoki mpasi, nayoki mpasi. Mama na ye aza malade, akokozwa soin mama na ye ye moko te. Ada Ilunga na posa lisungi, me oleku te eza ata bato mosusu baya koloba. Me bino bacomédien te, boyoka soni. Bandeko na nga, boyoka soni. Bandeko, toyoka no Ada Ilunga, après tozonga nsima na analyse na biso. Eza pasi, eza pasi. Ndeko na biso aleli. Ada ana bomona ala na papa te. Ada Ilunga aka ye na mama na ye, aza garçon unique. Ada Ilunga akufela papa na ye, histoire ya pasi. Bandeko, toyoka nanu, toyoka nanu Ada Ilunga, après tobetela bino lisolo oyo ya pasi mpenza. Kope yango ya kokabwana na mama na ngai, yango mama yango ya ndenge nini oyo fo basala cope kombona efingisama? Nazwi moso nakabwi na mama na ngai. S'il vous plaît, s'il y a une personne qui fait du théâtre qui s'est réduit à zéro ya kosala théâtre lokola bino nde kosala théâtre, c'est Ada. Donc c'est à moi que vous devez insulter, pas ma mère. Si un jour le pire arrive, je ne souhaite pas, tous vous réellement que vous allez passer me voir après boye, soki na biso na contribution moko boye esimba te, ekote pa nani? Soki boye na baorganisation basomba bacercueil kosala boye, pour quelle raison, au moment où moi je n'ai pas besoin de ça? Je n'ai pas besoin de cérémonie soki ya matanga moko, j'ai besoin de la vie de ma Kata no Ada, toloba, eza pasi. Lelo bacomédien na biso bakóma na motema mabe ka bango na bango. Bandeko, mwa mobali oyo Ada Ilunga, bomona Ada Ilunga akufela papa bango, azala mwa mokie, azala mwa moke. Ada oyo bomona, papa na ye azalaka na mbongo makasi, azala te babano bazalaka oyo asouffrir oyo be. Papa bango azalaka na mbongo, papa na ye azalaka na mbongo. Ada Ilunga akoli na vie ya pasi te, akolaka na vie ya bien, avanda na mama na bango, azalaka très bien, azalaka très bien. Papa bango akufa, papa Ada oyo bomona, papa Ada Ilunga akufa, nde vie na bango nyonso echangea. Toyebi na bakini wana eza koza na papa bino boyane bien na bakongo wana. Soki papa akufi, makambo nyonso ebouleverse. Ada azalaka na vie ya bien, avandaka na vie ya bien epa na bango. Ntongo mama papa bango aye kokufa, nde makambo nyonso ya vie na bango echangeaka. Abundaka na vie. Ada oyo bomona azwaka charge ya mama na bango, abundaka na vie. Mama na ye aboti ye moko, azalaka garçon unique, abotami ye moko na mama na ye. Mama bango banda abota bakaba wana, papa bango na liwa, mama bango abalata, tikala na obalata, avaa na ye, avaa na ye. Ada aza ye moko, anyokwamaka na mama na ye, anyokwamaka na kozwa charge ya mama na ye. Nzambe mpe alalaka te, Nzambe na bolingo na ye akoma oyo akoma lelo. Ada akoma kosimba mwa mike mike boye, asungaka mama na ye na mwa moke oyo ye azwaka na théâtre, asalaka na mwa moke oyo ye azwaka, asungaka mama na ye, asungaka mama na ye. Aza garçon moko ya ofélicité. Ada aza courageux, aza vraiment courageux, asungaka mama na ye. Siko problème oyo ekomi eza nini? Ada Ilunga aye kolela, aleli, asengi. Mama na ye aza gravement malade, ana mposa operdre mama na ye te. Amoni ke mama na ye ndenge obela koma, ana mposa operdre mama na ye te. Ye moko aa na makoki ya kosunga mama na ye te. Yango Ada Ilunga aye na TV, aye kolela, aye kosenga lisungi. Bino bolingaka bino mo bosenga bamasungi, bato mosusu basengaka te. So ezalaki comédienne moko boye abimi awa, aye kotanga nkombo, aye kosenga lisungi ya me boye kosalela yango baémission te, me bofingi Ada te. Kaka bino moko bacomédien, ezala ata bato mosusu te. So ezalaki bachroniqueuse, o bachroniqueuse, o bayoutubeuse, kaka bino moko bacomédien bobandi kofinga moninga na bino. Ada koyo kosa na nkombo ya mama na ye mpo azwa nini? Bino bosakana na mama. Moto akoya kosala émission, akosa na nkombo ya mama na ye? Ada koyo akosa na nkombo ya mama na ye te. Akoki jamais koya kokosa na nkombo ya mama na ye mpo kazwa mbongo. Mwa mobala bato batielaka ye poison awa, riskaka na liwa. Kaka bino bacomédien bobimisa nini ke o te Ada okosa ane na poison te, asala bongo mpo bapesa ye mbongo. Pourquoi bozalaka boye? Mwa mobali afutelaka daya ndako na bien, mwa mobali abundaka mwa moke moke, azwaka, aobunda nango, azobunda mpo avivre. Bino bacomédien, mitema mabe na bino ekomi koleka. Pourquoi motema mabe, motema mabe entre bino na bino? Moninga abimi, alobi ke mama na ye amaladi, mama na ye esenga mbongo pour ke baopérer ye, mama na ye ezosenga mbongo pour ke azwa traitement bien, mais na ye moko akoka te. Asengi lisungi, aleli bosunga ye, aza na besoin mama na ye aza na bomoi, ana besoin otikala orphelin te, ana papa te, mais ana posa mama na ye. Ye moko na makoki na ye akokoka kozwa charge mama na ye te. Ada Ilunga leli, asengi. Mwa mobala bato ayibi te, mwa mobala bato abomi te, mais aye asengi mpo ayebi ke ndenge aye kolela na TV, bato mawa basunga ye. Ayebi ke bato mawa ba yo, kasi bango bayaka kaka kolela na TV mpo na mama Olive, bayaka kaka kolela mpo na mama Olive te, mpo boyoki jaloux. Bato ya théâtre bayoki motema pasi nde Ada aye kolela. Bokasi lokola mama Olive akobima, mama Olive azwa charge, boyoki motema pasi. Mbongo yango mama Olive abimisaka ya bino? Mbongo yango oyo mama Olive abimisaka wana eza ya bino? Mpo na nini motema mabe entre bino? Yango mosala théâtre na mboka na biso ezokoavancer te, bacomédien bozokoavancer te mpo na motema mabe. Tozobelela bino butu moi na bachaîne na biso, tozobelela bino bacomédien, bochanger comportement, bolingi kochanger te. Mosala théâtre koavancer ndenge nini? Bolingi kaka mama Olive amemaka bino na baDubai, amemi bino, afuteli bino baflata ba 5 étoiles wana, bolie, bomeli, botandi minu, boseki. Mais moninga ye kosenga lisalisa, ye kosenga lisungi, lisungi oyo Ada ye kosenga na bato mosusu, bozalaki peke te. Biso bacomédien, tika tokangisa ta oyo atie 200, oyo atie. Bacomédien boza ebele ti, bacomédien boza ebele. Combien de comédien baa na mboka na biso? Soki bosangisi, oyo aye na 10 franc apesi, oyo aye na 1 franc apesi, oyo aye na boye apesi, mama Ada mpe ozwa traitement. Bino na bino wana kaka boza mpe capable babimisa 10 000 $ mpo na osunga moninga na bino, mpo bolingo ezalaka te. Bacomédien mboka na biso, bolingo eza te. Yango bomonaka bobomanaka bino na bino, mitema mabe. Moninga obelisa mama, moninga na mpasi, boza ta na souci ya moninga na bino yango te. Boyebi histoire ya Ada Ilunga bien. Ada Ilunga sala batélé réalité ebele, boyebi histoire na ye. Bino kaka wana bacomédien, boyebi histoire ya moninga na bino, boyebi histoire ya Ada Ilunga, mais tala makambo bosali moninga, eza pasi, ça fait mal au cœur. Ada Ilunga vanda, ayoka babiloko ya boye, olebima na monoko ya bato mosusu. Bino bacomédien, bolingaka ye tasa bino nini? Apparemment bolingaka Ada te. Asala bino nini? Mpo ani jaloux ntina niveau wana? Mwa mobala bato mpo ajouaka bien, yango bolukaka bocoincer ye, bokóma kofinga ye, koloba ke azoluka kaka azwa mbongo, bakabele mbongo, azokosela mama ya bango makambo. Ah! Na niveau ya mama, moto mosusu alingaka asunga na ye, mais ntango ayoki bino, ala freiner. Pourquoi boya mitema mabe, bacomédien? Pourquoi boya mitema mabe? Bochanger bizaleli. Bino bokasi Ada oluka senga mbongo na TV mpo asala nango nini? Aovivre déjà, aliaka, atambola na mutuka, aliaka mama na ye, aliaka, alesaka mama na ye, afutelaka mama ne ndako. Siko mpo na bino bokanisa Ada Ilunga koya kaka mpo ana posa mbongo mpo avoyage o to mpo asani aya okosela mama na ye makambo mpo avoyage to mpo asani. Boli boboma mama moninga ka boye, mpo mama otanga oyokaka ete mwana na ye ta bakomi kotia mwana nde na baréseaux sociaux, ta bakomi koloba. Boli boboma mama moninga. Va moninga mpena ye kosenga lisungi. Atali ni droite ni gauche, alobi: "Naza na mutu te osunga nga, naya na TV nasenga lisungi." Moninga ye kosenga lisungi après ntango likambo oyo ye elobi nango ye mo ntango likambo ekoya, après boye kokotize, après boye kovanda na matanga. Boya mitema mabe, bacomédien. Yango bino mpe faut bobanda otangaka bakombo na bango. Oyoki moto atongi yo, osali émission, tanga kombo na ye. Il faut bobanda oyokaka soni. Bacomédien mpenza, il faut tobanda oyokisaka bango soni. Tanga kombo na ye, c'est tout. Tanga kombo na bango. Groupe ya bato baye kotonga yo ke o te, mama na ngai, mama azobela te, Ada Ilunga osala yango ka à cause de l'argent. Mais tanga kombo na bango. Motema mabe yango euta bino wapi? Boyoka ata mama moninga mawa te, boyoka ata mama moninga mawa te. Les comédiens de la RDC, bosalaka soni. Bacomédien mboka na biso, bosalaka kaka soni. Yango moni misusu bazokoavance te. Yango moni bacomédien mosusu na mboka na biso bazokoavance te, baotikalaka na se. Bato baoya sika baoleka bango. Mpo ani? Motema mabe. Bacomédien ya mboka na biso bazokoavance te, bobanda otikalaka na se mpo motema mabe eleki bino. Na mwana ya moke ye sika pa Belvi Kandi Presley aleki bino, azokende liboso, azoleka bino. Motema mabe, motema mabe efutaka te. Mama oyo aza maladi, kotala kaka mama oyo, bozomona ke mama azobela, ana posa assistance. Mama azobela, ana posa mbongo. Moninga ye kobelela avant likambo eya, atali gauche, atali droite, aye abeleli, alongoli noki star oyo azali na bato mosusu basala yango te. Elakisaka Ada Ilunga aa na bolingo ya mama na ye. Mpo na bato mosusu basala yango te. Na bato mosusu atalaka ye aza star, akoya oleka na TV ta bando osalaka SOS, akoya oleka na TV. Bato mosusu basala yango te. Star lokwa Ada Ilunga aye komikitisa na TV mpona koluka osenga mama na ye aza na bomoi. Bato mosusu basala yango te, mais amikitisi jusqu'à ce point, asengi. Eza lisumu te, bandeko. Ada leli na TV mpo aza na mposa mama nazala. Boyebi mpasi oyo esalaka te? Obungisa papa kala, otikalaka na mama. Mama aza nyonso mpo na yo, bolingo na yo, makasi na yo, nyonso mpo na yo. Et après oyokake mama na nga ko maladi grave oyo eza ke lelo mpe pa akokende so batraite ye te. Ale boza na mposa Ada atiaka kicharisme. Boyebi mpasi oyo abokomi na mama na ye? Boyebi Ada esengo oyo azalaka nango soki amona mama na ye? Mama na ye atikala nyonso mpo na ye. Mama ya Ada arapelaka ye papa na ye. Ada ala na papa te, mais eza important azala ata na mama. Eza important amona mama na ye pembeni na ye. Ntango wana papa te, mama na ye akonsolaka ye, mama na ye akonsolaka ye. Ntango amona mama na ye, ezorapele ebele na bolingo nyonso oyo Ada Ilunga azalaka nango mpa mama na ye. Bwana mposa boboma mwa mobala bato. Pourquoi bolinga bopesa ndeko na bino ya maboke pasi? Mpo na motema mabe, bosaleli yango mpe bareunion, bosangani mpe 4 5 6 7 personnes mpo bodementir maladi ya mama Ada. Mutu ye moko abimi, ayebisi bino ke mama na ye aza gravement malade, esenga basoin, bosunga ye. Me bosaleli yango makita mpo boya kodementir maladi ya mama moninga. Boye kitoko te, boye eza kitoko te, eza kitoko te. Bandeko, bino bokoki mpo osunga ndeko na bino. Bino bokasi mbongo yango ezalaka faut mama Olive to mama Denise aya opesa. Bokoki mpo osunga ndeko na bino, boza ebele. Me tala, so moto akufi nde bolataka likambo. Tomonaka bapapa Elombe nyonso babimaka, oyo aye abimi, papa Elombe abimi, baoyo nyonso babimi. Tomonaka bato nyonso babimaka wana. Me ntango moninga na pasi, moto abima te. Moninga azwi pasi, moto akobima aza te. Moto akobima aza te mpo ya kosunga mama moninga, me bobimi nde mpo boya kokweisa ye bien. Bobimi mpo boya koboma ye nde bien ya koboma. Bobimi mpo boya kopesa frère na bino Ada Ilunga pasi. Bino na bino, pourquoi boza na ba haine ya makasi? Bomona lokwa Ada Ilunga kobonga na mbonga ba Molive. Bomona lokwa soki bazwi soin ya mama Ada, Ada bongi. Motema mabe. Mbongo oyo babimisa mpo basunga mama Ada ebima ata na baposhe na bino te. E mosusu gouvernement eyokela ye mawa. Bata poto basungake. Bata poto kozomona oyo bakomedi ebele babika na bata poto ya mpo bata poto basungaka bango makasi. En tout cas bata poto esika boza, Nzambe amona bino. Bato ebele ya poto wana bomona basungaka bato makasi. Yango bomoni Nzambe pa pambola bango kaka. Bakomedi ebele bavivre na mbonga bata poto apart ba théâtre. Bakomedi ebele. Ada Ilunga beleli na ye mpo na bacomédien te basunga ye, me mpo na bafani na ye oyo baa na bapoto, e mosusu mpo na gouvernement sunga ye. Abeleli bino makasi so ezalaki kaka mpo na bino bacomédien. Ada koko abimisaka mama bango azobela, koko abimisa na mama bango batia na baminiature boye mpo na bino ka bacomédien. Ada alinga asala yango te mpo ayebi ke mpo na bino bosunga mama na ye te. So akomi ti na niveau aya mama na ta mama Ada ndenge abimi na miniature, mama batakana ye kokota miniature te, mais akoti na miniature. Mais soki Ada Ilunga ayebaki, soki asalaki yango mpo na bacomédien, alingaki ameka te. Asali yango mpo aya na pasi, ana posa mama na ye azwa guérison. Asali yango mpo ye mosusu gouvernement esunga ye. Bandeko na ye oyo baa na poto oyo basungaka bato, bato ya poto oyo bazalaka na bizali ya kosunga bato, basunga ye. Eza ni mpo bino bacomédien bosunga ye, mpo epa na bino bacomédien bozongisaka ka mabe. Epa na bino bacomédien bosungaka te. Bambongo na bino ezalaka ya batapage, ya leki ye, ya leki wapi bango babima. Bobima boya kosunga mama Ada. Bino bato bozalaka ngai na leki ye, ngai na leki, bobima boya kosunga mama Ada. Bino bato boya na mbongo boya kosunga. Mitema mabe bacomédien. En tout cas bandeko bolimbisa nga attitude nasaleli video oyo eza bien te, mpo nayoki pasi, nayoki pasi. La famille eza pasi, il faut oyeba valeur ya mama. Botuna bato babungisa bamama, bayebisa bino douleur oyo esalaka. Il faut oyebaka valeur ya mama. Mwa mobali oyo ayebi valeur ya mama na ye, azalaka ye na mama na ye, ana yaya te, ana leki te, azaka ye na mama na ye. Donc na libota na ye azaka ye na mama na ye. Alinga sunga mama na ye. Ada Ilunga na aboti te, alinga sunga mama na ye, azala na mama na ye, apesa mama na ye esengo, alakisa mama na ye bakoko, mama na ye asimba nzete amona bakoko na ye. Ana posa mama na ye azala guéri, ana posa mama na ye abika. Na place boya kofinga mwa mobala bato, eza ke bolukele solution, eza ke bosunga ye. Mais malheureusement bacomédien ya mboka na biso bazalaka na bango mitema mabe. Moto asengi ne pata yo mbongo yango te, asengi ne bino kutu mbongo, atangi ata teke oyo bacomédien bosunga nga. Ada asengi lisungi na motu nyonso. Yango moni bacomédien ebele bakufaka. Comédien ozalaka maladi ya na mposa bacomédien basunga ya na besoin lisungi, mais omona mpe moto ane na mbongo ma osunge te, ma osuete ka moninga akufa mpo ake matanga, alata bamona ye alataki makasi, ake matanga bafilme ye ke o intel ake matanga intel. Bandeko bobongola mitema, bacomédien bandoki, tokobimisa baliste na bino bandoki, bozela tokobimisa. Bolingi komona moninga bonga te, mutiopa asomi mutuka, a bocrucifie lokwa likambo mosusu, bofingi ye, bokritike bana na ye, bokritike Ada Ilunga ye kobelela na TV, mama na ye azobela. Mama, bandeko tosunga mama oyo, bandeko bosunga. En tout cas tosunga, bosunga te, me tozala ensemble, tosunga mama oyo, tosunga spirituellement, tosunga physiquement, tosunga moralement, tosunga na bandenge nyonso, financièrement tosunga, tosunga. Ada na besoin mingi ya finance, ana besoin ba prière, ana besoin mbongo mpo mama na ye aza na bomoi. Na moment oyo botika distraction, na moment oyo botika koya kokitisa likambo moninga azoloba. Na minute oyo ana besoin ka basunga ye, ana besoin te bacomédien baya kofinga ye, ana besoin te bacomédien baya kocritiquer ye, ana besoin basunga ye mpo mama na ye azala guéri, ana besoin basunga ye mama na ye opération esalema, mama na ye abika, mama na ye ayoka bien. Ana besoin te boya kofinga ye. Alors s'il vous plaît la famille, botika mafinga, eza bien te. Merci mingi na bato nyonso oyo balandaka biso. Mbote na bandeko nyonso oyo balinga Exil Botelo ya TV. Soki eza mbala liboso otombe na chaîne na biso, os'abonner, ocommenter, oliker, opartager. Nzambe akozanga te na kopambola yo. Bisous, bye.